Ya waloma yo noela eloko boya libala nde yango oyo etanga naloba yo boze net etanga suka etanga mwasi yo naloba asimango na papa nala posa kuta maloba na yo te naza charge na yo te sika lumba eta lumba mama noela tala. 5 minutes. Mama, mbongo nini opesanga? Pardon, naka na 50 francs. Mama, atindaka bino. Donc nakufi déjà mibali 10, Ramses. Donc 10. Nakufi déjà 10, Ramses, 10. Donc nabombi na nga te na biso 10 mibali yango nyonso tu mpe babala ngai te. Tosukaka kaka na kifiançailles, omona kaka. Telema nga mokolo wana abetaki yo nsima likosi ye mpo olobi te ndenge ya lia nga mpe ya tro na lia pays okofuta. Tala, kokanisa te so ozalaka ndeko Lumumba, héros nde okobangisa nga. Yo oza na face héros, mais obimisi yango na compte ya bakizengi. Bref, yango oyo, bref, yango jésus o bref te te nakutaki eloko te, ça va, mais bref, yango nakuti ya nini? En plus kula yebisanga yo. Na expliquer yo kolo kula oyo. Yosanga. Nakosambasamba pamba te o mobali na yo alandaki ngai na salon, afuteli ngai mbongo ya bigoudi. Mama, okovimba nzoto mpo na zuwa ye. Nayebi ete oye moto alandaki ngai, asekisi ngai, ngai mpe nasekisi ye, tokabwani. Okobelela Kinshasa nyonso ye. Nayebi ete osino alukaki ngai, natalaki ye o na miso ya colère, asutuki. Ekosala pasi na motema ye, likambo nasali te o babelela ngai, eprovoquer ngai malade na estomac, mama. Nga mpe nayebi akufela ne kaka mibali bongani motema. Excuse, honorable, omo bandeko nango batula moko awa okufa te, honorable, baboyi te. Merci. Merci, papa na nga. Mais manière na bino nde ya koloba wana, soki bomoni ngai na bato bo wana kobelela wana, ndenge nalingi te. So boza na posa na ngai, bomoni likambo na ngai, boye epa na ngai, bolobeli ngai ke bwana kobelela ngai ndenge na balabala wana, wana nde ngai nalingi yango te. J'ai pas biloko bazomela. Et puis ezala mbala suka. Merci, honorable. Honorable, na souci na ngai, naza mwana na yo mosika mpe na biso tolela kuna quartier. Honorable, okabela biso basengi zote ndeko na biso oyo po atoleli biso na famille, bana ta ye. Naza olonga aza papa. Bino mbale bwa pembe, faut ezo buto mwindu. Chocolat muka bien ya. Honorable, soit ndeko na biso bala. Je crois bien que bana oyo mituna bango ezosala esuki. Isala papa. Aza mwana mwasi. Otali bien te, otali bien te. Otali bien te pa honorable. Mwana mwasi te actuellement. Omona ngai te pa honorable. Eh! O mokili ekufi vraiment? Ekufi te papa na ngai. Nzambe na ngai. Voilà. Inspecteur. Oui. Natiki mbongo moko epa OPJ mpona kofuta plainte na bango wana. Oyo kotikala comme ça opesa bango. Merci. Merci papa. Merci. Merci papa. Merci honneur. Nzambe pambola kwanza mapasa. Honorable. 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 Bonne Mibale. Merci honorable. Bino apesa bino 20 dollars. $50. Oyebi ke nakokaki koloba te yango kasi aza mobali ya leki na ngai, yango nakokaki koloba te mpo aloba bange bamonaki impolitesse na nga boye te. Mama, ntina niveau oyo, papa maîtrise ayaki awa, ayaki kosenga yo ke aza na mposa mwasi na ye akende kaka. Yo moto oboyaki na biso. Mama, tika ye akende, akoya kosala kindumba awa na kati ya ndako te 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 te. Okoteli, ozwi baraison nyonso ya mokili, ozwi. Après ekomi olongoli lisusu nani, Noela, olongoli ezemi. Après ozokosa mpe mobali ndenge non asalaki mort na wapi. Oza kindoki yo. Soki yo omoni mama, tika koloba. Soki amoni moye te, so bagi yango lata, landa, landa ye libo kobalana na ye, landa ye kobalana na ye. Yo bala, yo nde oza lobala, yo nde oza lobala. Soki nga naza dami, yo posa dami, yo posa dami, mpo bamiba baosutaka ngo na nzela. Yo bala te, nga kutu eloko présente yango, alliance yango bayobwakela yo, baya otikela ata alliance ote, ata ata mobali kutu pamba, ata nzambe otakoma te. Yo toza ndoki, bala te, oyokela nga jaloux. Nga na bala, alliance bayokitisa yo, elakisa ya yo te. Bando okola ti yo ozokola kaka na kanisa mobali moko ya telema. Miso balongolaka yango, bakangi na songe ya liputa. Mbenga nalongoli miso na nga, nakangi na songe ya liputa. Abala te mama, abala, bandima ye mpe. Yo mpe otelemisa ata mobali ekota aya, yo ndima otelemelaka makambo na boloba. Ozoyina ndeko na mwasi lokola likambo mosusu ya solo mpenza. Bino mibale motema mabe. Kende kobala, ya kozwa pete yango, lata yo moko na loboko na yo. Sia tsoko tsokolo. Bonjour. Bonjour maman. Lance appel. Réseau. Pesaka appel. Allô. Bonjour. Wana maîtrise. Eza ngai. Nga tendance. Naza na prince ka wana. Nazela yo. 5 minutes. Mama, ombongo nini opesanga? Papa, pardon, naka na 50 francs. Mama, batindaka bino problème nini yango? Osali 5 minutes, opesanga 50 francs. Grand prêtre mère. Ah, et maman Aimée. Ah, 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 grand prêtre mère. La santé, ça va, hein, mère? Na ngolo ya Nzambe. Omonana te boye ndeni? Mère, naomonana ndenge nini? Mokili oyo efuka koluka, obimi na ntongo boyebi ka tendance. Na maboko na ngai, faut kolesa biso moko famille, nga moko papa, nga moko mama, faut kokende kende kobeta-beta ba porte. Na biso patience lokota na ye toso yebi mwasi yaka wana vanda na avenir. Nde nautaki koluka ye. Bon, namoni ye pe te. Yango ndenge nazonga na ngai. Naleka ta boye nakanga. Major Lome. Yo nde moto ya bato me yamonaka mwa ndenge ozanga ya boulot eh. Siko tosala ndeni na na boulot moko boye mpo na yo. Ah, mais ngai yeyo te sek na ngai boulot akomaka boulot yaya nalonga ata na na boye yaya kotambola boye na moi. Oza neti libre jaune. Ah mama, otuna fonctionnaire libre. Nga naza kande naza boye na libre. Lobi naza libre. Naza libre nazalaka ka libre. Bon. Tosa. Na préfère toke elobi po omoi nde naza a nzambe kaka asalaki tokuta yaya presse boye ndeni naokende epai nani Jean Jacques Diabelo a zero eh, mwasi na ye abengisi ye ngai kuna epai ya mama Emerance Zola Zola bazalaka kaka bayebisi nga naleka nao kuna nayebi te so problème nini yango mona okende nao kuna po l'heure mpe mposa so ezalaki ke heure ozalaki nango na ngai napesa ata rendez-vous koso na longwe kuna ebo tokende mais lelo pene osimba te c'est mieux. Lobi yango na sande. Ata na chombo na na cheki ozi. Ah ya chombo nde mobulu. Yo nde. Chombo ekovanda na téléphone grand pays boni boye. Ba téléphone te combien ba 10 dollars ba 15 dollars. Bonheur ma belle apesa nga ka remarque ya likambo ya téléphone. Oyebi mami ya ya VF Chitenge ya mami Tabo. Wavandaka na avenue de la paix. Te balongwa kuna bakoma na mapenza. Na mapenza. Ina ya Chitenge. Ah oui bango ba voisin ya mama mama Hermelie. Ok, tomona alobi na na quelque chose moko awa tokabola nga mpe natika na mwa 30 nini liki wana stroke jogo wana yane mama mbongo akomisa ko faible fort onga mpe natika na mwa 30 mwa 20 mare na ngai Laurent kuna grand pays tomona na lobi no mare tala batika yo batika yo. Nabi tala mare naoya na palin naoya na palin ntango naoya luka shikasi buzubangu naoya na palin fin dollar ko. Aza artiste monene ya mboka oyo. Oh. Oui, donc faut na produire ye. Petiana mosa vie na biso Masolo na biso na na studio, donc Ben se ne tombera jamais. Donc quand nde nayebisaka o prise makambo ya bien te, banini lokwa yo mpoza besoin yoka akapela fo yoka yango, mwasi ya bien te, mobali ya bien te, makambo ya bien te, nyonso ya bien te, akone pas ademande. Si tu connais, tu demandes pas. Quand nde nayebisaki yo G13 yeyo kini ade atombe, baosepela match ya wo. Okopa président. G13. Ouais, président. G13, kobanga te, nga na patron K15 na produire yo. Loba aichela kaka azala te. Donc ntango aichela aza na mokili oyo, aza kovivre, kobanga te, na koproduire yo mpe okokoma grand na Afrique ou soit na monde. Oki tandis que donc na otia bamoyen na nga nje mambuno nyonso, madame nde abandola madame banini okembi ba maison de production eza te. Nakuta nso na Fredi ya walo maboko banki. Yo Noela. Aosala. Eloko boya libala nde yango oyo. Etanga naloba yo bose net etanga suka etanga mwasi yo simango na papa nala posa kuta maloba na yo te, charge na yo te, tika ndumba, eka ndumba o mama Noela, tala. Mama, papa naza posa na yo, papa naza na yo te. Mama Pederolt Ines, soki nabengi yo, je crois yo moko oyebi makambo euti ekoleka il y a 2 jours, donc lelo troisième jour d'ailleurs, parce que lobi nautaki kolibérer bana wana. Nakanisaki oyebi ndenge tobandaki kokende, bandaki kokende kotika yo na nzela, nde bandaki kobelela tout ça. En tout cas ngai natrouvaki yango kitoko te, nde nakangisaki bango. Mais après ntango nake na société daye, naloba inspecteur ayaki epa na ngai na ndako, oyebi ndenge mikolo oyo balobi cachot eza lisusu te, fallaki bana wana kolibérer bango dans 2 jours. Ayaki epa na ngai, mekaki koexpliquer nga makambo moko, nake mpe nasoli na bana wana. Nayebi te, nalingi nayoka na monoko na yo moko, meka nanu koexpliquer nga, parce que nayoki epa na inspecteur, nayoki epa bana wana, c'est-à-dire que témoignage ya deux personnes ekomaka déjà vérité. Bayebisi nga ke yo okufelaka kaka mibali, obalanaka na bango mpe officiellement te. Je ne sais pas kokufa yango eutaka na nini. En fait, Ramsès, nazoyeba te na expliquer yo ndeni. Naka nzambe liboso tosololaka, ntongo nayaka na ndako ngo, nayebisaka oke moi toloba na bavérité, osala bien soki nagardaki yango nanu, parce que naboyaki nanu koloba no yango avant. Nazoyeba te so nabenga yango malédiction to nalobaki bakondananga place moko boye, to nayebi te so moni nakoki koutiliser. Omoni bagarçon wana baza na bango na raison, nde omonaki dès le début na bandaka koboya na ngai ntango bandaka kolinga ngai. En tout cas nazalaki vraiment ke nalobaki no vraiment ke nalingi te, nalingi te. Ezalaki ti ya problème oyo nyonso ezombo oyo tokutanaki nango, oyo ya kobela nga na nzela. Donc en bref, nakoba ke Ramsès echoquer yo te, pardon so nayebisi yo ke donc nakufi déjà mibali 10, Ramsès. Donc 10? Nakufi déjà 10, Ramsès, 10. Donc nabombi na ngai te, nayebi so vérité, 10 mibali yango nyonso tu mpe babalaka ngai te, tosukaka kaka na kifiançailles, omona kaka akufi, bamaladi bakufelaka mpe nayebaka na ngai te. Donc nazoyeba te nabenga yango nini to namibenga nani, so nazalaka sirène, soki batianga place de fait. Donc jusqu'à présent ngambo nde nazoyeba te. Zela Federot, est-ce que Papa, naloba na yo te, naloba na ndumba saleté oyo. Mama Noela, eloko kimela libala nde yango oyo, ndumba nyama ta. Omoni yo naoraisonner mbongo ya na biso abebisa, aya kobala ndumba lokwa yo boye. Ifa tabala ta ndeko, abala ta camarade nanga Noela. Omoni katana. Kutu mote. Yo oza zoba, yo. Nana zoba, yo nana zoba nga te, nakobeta. Mbeto a moto akotolo aza te. Na salo tamoi camarade na nga o. Omoni ya na nga. Akolinga ata camarade na nga oyo aza bien. Atie mpe na ndako mpe avandi kimia. Ke abebisa mbongo epai na yo ndumba salite oyo. Bongola yo. Aki zangi no nyama na ya na aki. Yaba. Na kila ya bino. Nani nani nani. Nalanda ta ige sagesse banja sagesse te. Ya bino za mobali. No soki nani na za. Bongola mwasi ya yani. Zangi lokwa ya yana. Yo za nini? Yo za awa. Bongola lokwa ya yana. Bana suka pe bana suka. Omona banzela ya mwa yo omona kato. Omona mwa. Omona bango soni te. Zoba ya masala basali te oyo. Na bata maboko bato meka. Baba zoba zoba mwasi nyama. Bolole lokwa ya na eza kizengi. Bala ndumba nyama. Bolonga nde moto liboso. Na bino tomonaka na boyi ya na bino. Na soni na bino. Na bolole na bino boyi ya bana mwana. Tala bana na ye bana mibwa kipazer. Na boyi ya no me na bino. Tala mobali na ndenge azali tala ya na bino. Nyama mobali te. Tala ye bana espacer. Tala mozali. Ali ali ya na bino. Bana la bati no bino. Ola na te. Wana boyi ya na bino. Ya na bino kaka na ndonga yani. Tala nga nde nazali. Na boyi libala mais zwanga nde naza. Tala nde naza kokana yo te. Fazer nyama bongo te. Eh vina etikali ka boye. Otikali boye. Fazer nyama liboma. Osala yo te. Na bana o. Fazer o. Melika ya na bango na te fazer. Na likaba pene ya na wala na fazer. Liboma nyama. Yaka biloko kana mobali na nga tufi no nyama. Yaka lisusu na lofundo na na tiki na nga beto mbata. Mais Inès, il y a beaucoup à dire. Hein? Il y a vraiment beaucoup à dire. Il y a beaucoup à dire. Vraiment. Allô? Ah oui, ok, ça va. Nazo sala wana dans quelques minutes. Oui, ko déplacer te. Nazo sisaka lisolo nazo koma wana. Ok, ça va, ça va. Zela ngai, nasisa lisolo dans 15 minutes naza wana. Ok. Oui, zela ngai nazo ya. Il y a beaucoup à dire, Ramsès. Oui, il y a beaucoup à dire et je crois bien. Nakende natala programme na ngai ndenge eza. Natala nakobenga yo. Naluka mokolo moko tokutana ngai na yo na ndeko na mwasi. Tofanda esika moko tobongisa soki akondima ke libala wana ezala ekozala mpo tokóma lokola bandeko. Tokóma lokola bandeko. Nalobi te mpo okufeli mibali nga nakoboya yo. Eza nzela ya bato nyonso. Soki Nzambe alobi ke ngai mpe nakokende nakokende. Parce que je te dis ke ngai nalingi na ndenge ya solo. Omoi ezalaka yo olingi nga te. Soki olingi nga ndenge ya solo toyebi ndenge nini tokobongisa mpo nyonso ekende. Nga nakosolela te. Nga nakosolela te Ines. Papa na arrange. Ok? Opesanga somo. Ramses, omoni mo kaka oyo tobimisa ya beaucoup à dire. Okomobangisa ngai. Mais non. Eh, tozala nanu tozala nanu bato. Yebisa nga. Tanto ebangisi yo mpe yango olingi otika ngai Ramses. Non, non, c'est pas ça. Mais nalobi ya ata mpe yo moko. Soki sikoyo okufeli mpe ngai. Bakoloba sikoyo bengo sikoyo ekozala nini? Ramses, Ramses, pardon. Naleli mingi nde ozomona ngai ata mibali oyo babalaki ngai te naleli mingi pardon yaya nabengwa ata yaya nga naposa operdre yo te Ramses nalingi ozala ata mobali ya suka mpo na ngai pardon. Eza likambo te olela te eza eloko nasenga te ke yolela kolela te mais sikoyo problème ezali sikoyo nazotuna soki sikoyo okufeli ngai nde problème na ngai eza wana mpo mokili eloba nini? Ramses pardon. Yango nalobi ke na na posa nasola na ndeko na mwasi. Pasi eleki ye, pasi eleki ye. Souci na ngai ya place wana ke lobi mpe soki esali ke yo perdre tu vois. Ramses pardon. Nalobi Ines, Ines, nalobi ngai nalobi te kino naza na posa ngai na yo to lobi tokabwana to nini te mais na na posa sikoyo tomeka koyeba soki ke ngai mpe nakufi. Je te dis que non, la police ndenge eza na dossier na yo eza kuna bazolandela yango baluka bayeba. Mwana nde nazosenga pardon koloba yango te. Koloba te pardon nayoki yango mingi. Koloba te pardon. Eh? Elekela nga. Elekela nga makasi ma petite. Zalaka un peu doux. Jésus. Hein? Jésus. Jésus. Fula ko nayoka sola parfum ya basi ya nani? Yebisa ngai. La petite, pourquoi à chaque fois soki toza kimia olukaka obendama makelele moko boye oyo ezanga kutu ntina mutu na makolo? Kimia. Eloko ozoba kimia oyo naloba naloba te. Mais non, mais Nyokuta non. solo nango. Sola parfum basi eyebana na oyo mibale eyebana. Oyo ozoyoka ngo te. Sola parfum basi. Jésus. La petite. Pardon. La petite yoka. Bébé. Écoute-moi. Kozala te na ba na ba, ba arrière pensée moko boye. Omoni foulard oyo? Loto oza le quantième. Ah. Loto le quantième ya foulard ya maman Nicole Nyelunga. Boyika ya bana basi. Olingi osala nga ba Ye moto ayoka? Non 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 non, Ah. ba jeux olingi osala nga naleka ba jeux okala. Oyebi ba vie na ngai. Ba vie na nga oyo naenda kosala ya motu likolo pasi. Natika ngo mpo na yo Jésus. Lelo yo olingi olingi poignarder nga na nsima na nga. Okotisa mwasi mosusu na kati ya ndako. Nazoloba. Na Faut pas dire ça, il faut pas dire yoka, yoka, yoka. Eza nini? Et petite yoka. Calme-toi. Na expliquer yo. Foulard na biso eza ya mama ya, ma, ya mama ya mama Baerez na biso. Pas ovanda mama Baerez, mama Nicole Nyelunga. Boyika ya ba mama, ye moto ayaki kozwa mbongo ya parcelle, mbongo ya ndako. Nde abosani foulard. Nga nakokotisa mwasi awa vraiment ata yo. Jésus kokosa nga te. Jésus kokosa nga te. Na mwa moke te po kosa nga Jésus. Bebisa yango olala ye na mwasi ya titongo. Yango na ye awa ozokimisi ye. Non, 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 non. Eloko nasali nde nasalaki erreur lokola nabengaki yo nayebisaki yo na oya. Te kobaki eloko te. Nango biso mambo. Ah, bebisaki nga olali na mwasi. Okomi sikoyo okopesa nga kanda. Eh, tendance, tendance. Oh, petit nanga. Ozoteta nguba ya poso to ndika? Eza ndika. Ah? Ndika? Esili, etika ata moko te. Kanda. Ka parti wana. Mani oza na seben, hein? Osisa ngo Te. Oyo ya Tobakisa ngai mosusu. te, Zala pardon. calme. Hein? Ye mbebe pesa ninyoko na ngai. Zala calme petit nanga vieux naza na mia. Yo dame bien lia te. Hein? Ah, sisi yango. Un bébé. Bimisa oyo ocuta monoko, oyo ocuta monoko. Pays. Na bibi bimisa na oyo ocuta monoko nana. Pays. Boni ba mabe na leki na ngai. Boni, boni boye ko mbebe, yo ko linga mbebe. Na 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 na. Na babula. Zela te. Ozosekisanga. Ozomata pourquoi? Osimanga, osimanga, osimanga. Non. Pays, elle c'est ma petite sœur. Nazo ko héberger na manioko un peu mukie. Yesu alobaki toko. Olesa ye mwana mwasi linyoko. Linyoko eza mpo na ba mibali. Maboko ezalaki salite. Maboko ezalaki salite. Pays nini te yaya. Oleki na nga te. Hein? Nini kaka? Ah, Tchana se. Yo. Longwana, longwana ba ndika, olobi te ke ndika ekotisaka pauvreté na ndako. Toyaka na pauvreté, olongo bakisa pauvreté mosusu. Ayekota kuna. Nayebisa nayebisa toko mpo na libanda te keno bato ya mbongo baleka awa baya komona baya kolinga awa oyokaka te. Oza moto te. Soki oza moto ebongo elamba nini ya mariage olata olata na mbongo nini? Ka moto moko nde moto apesaka. Eseleleka kuna. Bref yango oyo. Nayebisi yo. Bref yango Jésus. Non, ah. Oh bref te. Te. Tika koloba Sika biloko eloko te wana. ça va. Nga nakotisa Mais bref mwasi- yango nakuti. Ya ya nini en plus foulard yebisa nga yo. Na expliquer yo kolo foulard oyo, na Yoka nga expliquer yo. foulard na mutu. O expliquer nga eloko te. Namoni yo. Oko expliquer okende okende te. Eh, Nayebisi yo. tala. Tala. Jésus. Otouche nga, otouche nga. Na- Obebisa nga elamba. Obebisa nga Nayebi elamba. nasimbi yo Jésus. Omoni yo. Tozaka Na na yebisi ndako. nga, na yebisi Nga nga, no to- na yebisi yo, na yebisi yo na makambo, na yebisi yo makambo wana nga nakoti mwasi. Na nga kolatisa mwasi na ndako na nga, ndako na yo, nga na yo nalatisa mwasi. N'importe quoi. Koyeba ye nga na Ça, c'est ça, ça, c'est c'est des bêtises, ça. C'est du sottise. Nango, nango, Vous les hommes, vous êtes de menteurs. Ozokosa lokola ozopema. Ndenge oza boye Jésus, eloko olingi osala, olingi osala nga nini? Te, yango nalobi eh, okomi kokotisa mwasi eloko nini ngai apesa nakotisi ngai nakokotisa mwasi te na ndako oyo oyebi nakokotisa mwasi te. Ezalaki Nana Kalonji na mobali na ye Izai Kidimu na Joel Meta nde bayaki awa, nayebi te moto nini ngai nakokotisa. Ah! Yango wana otomboki ozo natomboki parce que bayebisi yango kotia mwasi ana kati nazosika parce que na na raison mpe naye kokuta mpe eloko fula. Donc je dis, yebisanga na s'il te plaît, eloko nini ngai nasalaka te? Oyo nyonso olobaka nayokaka. Olingi osala nga nini? Okomi kokota pas meme na libanda, oke kosala buzoba no na kati ya ndako mpe na mbeto nga na yo tosalaka nyonso nga na yo yango oke yango te nakosala yango. Yoka, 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 nakosala yango te. Babi, eh, pardon, tika ngai kozwa sac na ngai nabima. Mpe en plus nde naoki kozwa sac na ngai, naobima, nazozwa valise na ngai nyonso, naoya kokota libala na ko. Non, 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 ebe la petite, la petite, la petite, il faut pas faire ça, hein. Ozosimbe kaka te mabe na comprendre sikoyo ntina osala zuwa, olingo okomisa leki no mari de nuit. Faux, faux. Makambo mosusu olobaka, nga nazo protéger leki nango. Ozoloba nanga keno nakomisi soki mari de nuit. Ntango abimi libanda, azomiteka nzoto. So mobali amoni ye me abala ye te, obénéficie na nsima na ye te. Vrai ou faux? Baba, vanda na biso eloko na yeli yo, nakangi yo déjà. Mobali yango nakotika bima sala kidumba mposo ata mombongo alesa biso, fa bima na 10 personnes. Oyebi siko lobi nango abima so 10 oyo biso leni so. Te, aza liboso ya porte ya lopango na bango. Yo eloko ngai naye kolukela yo awa, yo oza faux. Yo lobi oke inde inde ti epa mama Julie Maboba, mama na échafaudi. Tosalaki ngai na okope, tobetaki briki, toyokanaki bien ke mbongo wana tokozwa yango biso mibale sur le champ. Mais yo obeti nga nsima dikosi, oke ozwi mbongo, pourquoi? Mbb, nga bacope nyonso nga namemelaka yo ezalaka na bénéfice. Yo ndenge ozalaka na mema epa Dada Dralema ya ma Jolie, tosala mosala, oleka ozwa mbongo, etikala opesa ngai te. Tokepa letina type Kasongo, ye na pig vie na ye letina Bukasa, ozwi mbongo oyebisanga te. Mokolo okutana na Nicolas Sarkozy singa pakebo ayebisaka wani. Ah, na comprendre sikoyo esikaki motema mabe euti telema. Nga mokolo wana abetaki yo nsima likosi, yo mpo olobi te ndenge ya lia nga mpe ya trop nalia pays okofuta. Tala, kokanisa te so ozalaka ndeko ya Lumumba, héros nde okobangisa nga. Yo oza na face héros, mais obimisi yango na compte ya bakizengi. Nani ayebisa nga? Ngai nakizengi mpe kopo na ye nango oke te, naki eluka ata masa moko boye ayer, nazwa ye tokende. Ngai nayo kozwa tokende kwa kofinga kizengi. Nafingi yo kizengi te. Te. Nafingi yo kizengi te, na détaille nde ndenge ozalaka. Kasi yango te, bato bazoleka bacomprendre déjà ke tala moto oyo, po ndenge nazalaka deja nayebi nazalaka nanga kizengi. Mais orappele nga osali faux ndenge oza awa, ingénieur Malu Maboba, cope wana ya chantier nga moko. Te, ebamba, tokende na yo, tokende na yo po abena. Nini kiyanke kiyanke kovimba pakete ye ta ngweli, tala ela kobeta yo. Oui, entrez. Yaya. Hello. Oh, Ilunga, ça va bébé? Ah. Fondako? Bonjour chérie, ça va? Eh, hello Tinga. Eh, ndabona bino tindaki etai ya na ngai yango otala. Ah, sika nga mwa ndako okima nga mpenza lotinga lelo. Eh, aki mopwani makambo kaka nde biki. Bino mbaye botikanaka te eh. Eh, yaya wana motema na nga, donc camarade na nga ya motema. Donc totambolaka kaka nga na ye. Ok, nasepeli mona bino. Soki tosepeli. Yaya, nga na problème moko na ye vraiment aza ma sérieux. Oui, loba nazoyoka yo. Nakosambasamba pamba te o mobali na yo alandaki ngai na salon, afuteli ngai mbongo ya bigudi. Mama, okovimba nzoto mpo na zuwa e nayebi ete oye moto alandaki ngai, asekisi ngai, ngai mpe nasekisi. nasekisi ye, tokabwani. Okobelela Kinshasa nyonso e, nayebi ete osino alukaki ngai, natalaki ye o na miso ya kolere, asutuki. Ekosala pasi na motema e, likambo nasali te o babelela ngai, eprovoke ngai malade na estomac.